Shalom, shalom bien-aimé, shalom libota na Nzambe, shalom mokili mobimba, esika nyonso ezwa biso penza. Na pesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu Masia, mbote malamu, mbote esika ezwa bino, shalom, shalom lisusu. Joyeuse fête ya Pâques. Nzambe azala na biso, Nzambe asala biso bolamu, Nzambe asala biso ngolu. Bien-aimé lokola momesano na lobaka tango nyonso ete po moyo tozana ngo ezalaka ntiesa te eza pe lipana na nguba te eza pe kwanga na likayabu te kasi eza bomo ya solo oyo penza nkolo ye andima kopesa biso bayenge benezi mingi penza bao biso toyebi ye pe toyambela lokola mokonzi pe mobikisi kati na bomo na biso. Nzambe apambola biso, Nzambe asala biso malamu tokoyi mokonenga mokolo tokota pena kati na mayangani yebisa ndeko moko esika ezwami ete ntango na biso esili kokoka penza yango bomona mikolo oyo tozozwa ata opportunité ya kotia loyembo te po ete maloba Nzambe teme ezotonda penza ebele kasi tokozongela basesali na biso ya adoration ya mbote tokota na mayangani. Nzambe asala biso bolamu mpo badimanche ekomi mpenza mwa tro surcharge toservi mpe na baetonga mosusu. Mokolo elekaki poso elekaki tolobelaki mingi penza na teme monene oyo tozopartage ensemble na bino enseignement kitoko penza oyo etali les positions spirituelles d'un chrétien oyo tobandelaki penza na poso wana kuna tolobelaki introduction pe na poso oyo elekaki tolobaki asseoir en Christ pe poso oyo tokolobela demeurer en Christ. Nzambe asala biso bolamu, Nzambe asala biso ngolu e tokobondela nanu yambo ete tokota kati na mozindo ya mayanga na biso tobondeli na kombo na Yesu Masia. Nzambe na nguya, Nzambe malamu, Nzambe bolingo mosungi na kokamwa éternel des armées kolo topusani su liboso na présence na yo na journée na lelo toye kopesa o lokumu toye kopesa o nkembo toye kopesa o masanjoli toye kotombola su kombo na mokone yenga po yo za Nzambe na biso. Nzambe ozosala biso bolamu oyo moko ta koyi kosala kati na bomoi na biso. Nzambe ozobatela biso ozopesa biso pema bomoi makasi na nzoto eza te mpona kitoko to na koloba to pe na mayele na biso kasi na bonzambe na uta éternité esika pi oyebaki biso pe oponaki biso. Tala topusani liboso na nkolo mingongo na biso etombwami liboso na yo tomitiki liboso na yo mokonzi mpona kosanjola kotatola monene na yo na mokolo kitoko oyo ya pasika biso tozongisi susu maloba epai na yo mpe tolobi ete oza mokonzi ya bakonzi mpe tondimeli yo na mitema na biso lisusu lokola mokonzi mpe mobikisi. Zwa na yo lokumu, zwa na yo nkembo, masanjoli nyonso eboyinkaa na yo na kombo na Yesu Masia, kombo eleki bakombo nyonso totiki moko na elo na maboko na yo tosengi présence na yo ezala kati na biso makila Yesu Masia epurifie biso toyeba kozala ntango nyonso sembo liboso na yo spécialement na ntango tozopartage e tozala ya solo purifié molio mosantu azwa esika kati na bomoi na biso apesa biso makoki mpe makasi mpe maloba oyo ekende aux extrémités de la terre afin que ame moko ebika ame moko ezala sauvé ame moko ezala guéri ame moko comprendre mokolo mpe impact ya ekulusu na makila na Yesu Masia mpe tosili kobondela yango totiki lisusu bandeko nyonso baza na biso bandeko nyonso baolanda biso bandeko nyonso baolanda biso esika bazali molio mosantu aprécédé bango maloba oyo ekota kati na mitema na bango mpe ebota mbuma oyo malamu oyo ekokotisa bango kati na bokonzi na likolo na ntango bango basili kondimela lokola mokonzi mpe mobikisi. Totiki nyonso lisusu na maboko na yo journal lelo na maboko na yo mayangani na maboko na yo e totelemeli oyo nyonso eza puissance ya ennemi totinda yango na bisika bikaoki na kombo na Yesu Masia mpe na mitiki ngai moko mowumbu na yo lisusu na maboko na yo nkolo ya solo nazala instrument oyo obongisi na après-midi na lelo mpona kolobela peuple na yo lokumu ezala epai na yo nkembo ezongaka epai na yo mokonzi na kombo na Yesu Masia kombo eleki bakombo nyonso nde biso tobondeli mpe tolobi amen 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 esika ezwa biso penza amen libota na Nzambe amen mokili mobimba. Mayanga na biso oyo tolobaka ntango nyonso ete oza na biso kovanda kimia te oza na biso kozala lolenge wana te oza na biso mpe kotikala kaka ndenge wana te ntango oloba na Nzambe oyoki ebimi ekoti kati na yo ozongisi amen na mongongo malamu mpenza bongo maloba wana esili kokokisemela yo kati na bomoi na yo na kombo na Yesu Masia. Beme lokwa nalobaki na bandeli ete tozopartage temo moko kitoko mpenza tozopartage temo esengeli tobengi position spirituelle d'un chrétien. Et pourquoi position spirituelle des chrétiens tolobelaki yango na baposo wana kuna elekaki poso mpe elekaki tolobaki na kati ya position spirituelle des chrétiens eza na bapoint misato très important oyo esengeli ete moyengebeli nyonso chrétien nyonso mwana Nzambe nyonso esengeli azwaka yango au sérieux mpe esengeli amikotisa na kati ya makambo wana po te identité na ye ya chrétien ezala vraiment confirmé
ezala pe ya koyebana par rapport ya ba critère wana misato. Alors critère ya mboto lobelaki asseoir en Christ. Pour partager comme un asseoir à Christ, qui moi il colle pour tout tema yanga ni côté mususu, mais to kenda ki nango molo molo, o sala ki ete bota na nzambe asala ko comprendre pe ba chaka on kat na misala na kombo na Yesu Masia, kala lelo kolo apesi biso to kota lesusu na deuxième partie na biso o ya motu ya penza o to bengi demeurer en Christ. Position spirituelle soutien na biso demeurer en Christ. Nzambe apambola biso, nzambe asala biso bolamu, nzambe asala biso ngolu, nzambe azala na biso. Bien aimé, demeurer en Christ. Mokonzi azo senga biso tozala toyeba ko demeurer en Christ. Ya mbopona okota na mozindo mo o makasi penza balobe on a le côté ali français demeurer en Christ. To kolana demeurer en Christ elin kolobanini. Demeurer nanu yango mokona mwana elin kolobanini. Bien aimé, demeurer elin koloba continuer. Demeurer Elin Koloba rester, demeurer Elin Koloba s'arrêter quelque part, demeurer Elin Koloba habiter quelque part, to loger quelque part. Amen. Donc demeurer ndenge bazo talisa biso awa, muto a demeuraka, aza muto a continuaka. Amen. Muto a demeuraka, aza muto a vande sika moko, a yikami, a odeto bana lokota lingala, a dindami. Alléluia, a dindami. Amen. Demeurer eza muto yo a vandi libela. Atikali wana ya koningana te mbonge ya mpepe ya vandi wana. Alléluia. Atikali kat na likambu wana, atikali kat na sika wana. Amen. Allez, to bakisi susu s'arrêter quelque part. Donc azalaki chemin moko boye maso abane ko kende to abane ko luka azibate gauche droite tango ya retrouver to tango ya trouver il est resté là-bas. Atikali wana libela. Alléluia. Alors, toujours parler sur qu'on demeurer, qu'on tika la libela na Yesu Masia, qu'on tika la libela na Christ, qu'on tika la libela. Mais le tango yo yambi Yesu Masia, le kola mo kontipe mo bikisi. Ya solo bambonge ko ikoya, mi pepe ko ikoya, bamvutme ko ikoya, ko ningise ko ikoya, kasi esengeli na biso te ba koninga tango yo yebi Christ, tango yo yebi Yesu Masia, on dimele le kola mo kontipe mo bikisi. Ofandi kati na ye, pe tanto yaka le pa na Yesu Masia, to yaka na établit dans le bango tango nyonso. Amen. Tu as kana établit. Établit, c'est-à-dire to yina mabe na biso, to yina masumu na biso, to yina balolenge na biso a salité na bosoto. Allez, to ye pa na Yesu Masia. Tant to ko pa Yesu Masia soba, tango ye pa na nga na petolio, na sukolio, na limbisi masumu na yo, na latisi yo motole na nkembo, na vanisi yo mesa moko na bakonzi, pe na sopi, na tondisi kopo na yo, pe kopo na yo bandi ko déborder. Alléluia. Talangolu Yesu Masia pe sa biso siko, nga na ye pa Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Nga na ye pa Yesu Masia. Na bosoto na ngai bilemena asukoli ngai atuni nga question te yo komaki bosoto ndenge nini yo bandeki nini okoma salite talanga na ponaki yo na limwa mama na yo na etabisaki yo na bimisaki yo zala me okomi bosoto ndenge nini. Alléluia, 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 alléluia. Nzambe asala biso bolamu, nzambe asala biso ngolu, nzambe apambola biso, nzambe azala na biso. Alléluia. Bien aimé, continuer est le plus grand défi de la vie d'un bien-aimé, d'un chrétien, je voudrais dire. Mais qu'on continue, et ça défi moko monene. Alléluia. Na biso ba na nzambe. Tant yo yambi Yesu Masia lokola mokonpe mo bikisi. Oye pa na Yesu ayambi yo. Alobali ko kota na nzela na ye. Nzela Yesu Masia kate yo koti ovandite, ça na chemin, ça na betape, ça na basta. Il faut que to olonga na ki bébé na bomwana na bébé spirituel, hein, pour koma ozala grandi. Alléluia. Ozala grandi na Yesu Masia. Pe tango zo grandi na Yesu Masia, ozo kende nzambe pa ko sala akoko peso ko talisa ba capacité oza kati na yo ba don ba biloko belebele o bandi ko sala nzambe. Alléluia. Mais iloko to bengi continuer. Puis le Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Mais ebele ba ya pa na Yesu Masia kasi ba koka ko démériter. Et bien, il la marche. Atamboli, tango kaka. Et quel est le zo koka kobeta. Avant que tu bekele ba kobeta. Tango tu comme on a bilembo. Oh Yesu Masia loba. Na tango na suka. Ya motenga na ya. Ba o yangai. Ba kozala éveillé. Tala bilembo songolo pakala. E kozala. Bala mike ba kozanga boto se pa ba kolo. Mbongo. Ba kokoma na posa mosolo. Bala mike. Bikolo.
bien toye biango mwana bandolo balongo mimi ate pesa vraiment sujet na biso penza te. Alléluia. Kasi tango yo avant que tu bilembware banda kopesa biso to yaki pa Yesu Masia ba ba yaki pa Yesu Masia ba koki ko démériter mignon que bandi ko ya ba souffrance bandi ko kota ba guerre bandi ko beta ba nzale bandi ko ya mitungisi na libota ba infertilité ba pauvreté ba maladie ba situation kili mais Yesu Masia se to démérer et belé bien aimé ba koka ko démériter na sina mona ngai moko moto ba bengi penza oh évangéliste. Oh pasteur, oh moto songolo pakala, kasi boke na feti, aïe, ayoki ba souvenir o ezalaka na Égypte, alléluia, ayoki ba lo yembo bande ko beta na Égypte, a calculer ba sebe no ezalaka na Égypte, a calculer lo keto bande ko kata na Égypte, o mona ka esika vandaki, lo kole bandi ko tia, lo alléluia, wala siko na ndenga soni ka otala bilo bi, biloko penza, tanto zalaka, bien aimé zo kota yo. Tanto zalaka, oyebi, tanto zalaka penza, wana nzembo ezobeta chance kato bongwa na papa, ezokota yo. Alléluia, ezokota yo. So sali pe faut pas, ezongisi yo. Obimi na kata ko demere, ozongi na Égypte, oke ko bina lisumwa sebe wana, bongo oye ko zonga. Alléluia. Oyebi nzambe na biso sa nzamba bolingo. Nzambe na biso sa nzambe na mawa. Abisoko sali mabe senga bolimbi simbala tuku sambo na sambo tango nyos to yaki pa Yesu Masia tango so demeka ki pa Yesu Masia tango to resta ka la présence na ye. Alléluia, plénitude na bonzambe ezovanda kati na biso. Alléluia, nzamba sala biso bola nzamba sala biso ngolu de comment rapesinga amen ya bien de comment rapesinga amen ya vitamine de comment rapesinga amen oyetonda de comment apesinga amen oyo ekoningisa kiti na bokonzi na likolo. Alléluia, nzamba asala biso bolam nzambe asala biso ngolu. Bien aimé, mais des fois on ne sait pas comment demeurer dans la chose ou comment aboutir à sa fin de tout ce que l'on a. Et ça n'a pas ça exemple ndakisa moko tondi toloba ndakisa na lokota lingala pe exemple na lokota li français. Demeurer dans une alliance. Qu'on demeurer dans une alliance. Mais surtout lorsqu'on parle de demeurer total, le lengue de bavandara. Tu peux se dire que nous avons demeurer quatre alliances, mais qu'on s'ongolo pakala. Bien, mais alliance c'est zani. Alliance c'est zabo yokani. Boyokani ya batumi bale, boyokani ya compagnie, boyokani ya mboka, boyokani ya association, boyokani entre moi sina mobali. Alléluia, boyokani katina alliance, ozu lopete na yo, opesi moi sazi oyaye, apesi mobali, e bolobani maloba. Bien aimé, maloba na yango ko sala ete bo demeurer. Et ça a été beau oumela, et ça a été beau continuer, et ça a été beau vanda. Mbonge koya mbonge soko kanisi malobawana, bo kanisi sacrement wana. Alléluia. Et zong simno su nakati, et zong simno nakati na bolingo pe na maloba boyo kana ki mwasi na mobile tope na kati na société tope na kati na mbuka tope na lolingo moko songolo pakala. Amen. Kasi boni pona ba posa mokili. Boni pona biloka mokili oyo. Boni ebele ba vanda kati na makambo oyo kasi bakoka ko démériter kasi bakoka ko umela te kasi bakoka ko komisa ngoti na suka te babuka alliance babuka boyokani babebisa boyokani et plus spécialement quand on parle sur ko demeurer en Christ. Alléluia, boni basala alliance na Nzambe boni basala alliance ya kozala ba na Nzambe et obi tango to kende pa Yesu Masia tango yo zo ndimela Yesu Masia. On se jure na motema na yo. Obligé jure. Na komi mwana nzambe pe na kosala nzambe bomo inanga mobimba. Na yambi Yesu Masia na bomo inanga lokola mokonzi pe mobikisi. Alléluia. Et ça contrat to signaka. Alléluia. Contrat et alliance na biso na nzambe to signaka. Bien aimé, et ça contrat o yo signa yo moko personnellement sans moutoir forcer yo, sans moutoir tinda yo parce que tu as été convaincu dans ton cœur que tu serviras l'Éternel, que tu deviendras un enfant de Dieu et que tu serviras Dieu durant toute ta vie. Tu vas demeurer, tu vas rester toujours être à ses côtés dans sa maison. Alléluia. Alléluia. C'est vrai. Ezaka bisengo
Ezalaka feti na feti ernion sauté. Ezalaka kimia na kimia ernion sauté. Il y a des moments où des maisons sont bousculées. Il y a des moments où des maisons sont bougées. Il y a des moments où il y a des mésententes. Alléluia. Mais par l'alliance qui nous unit, et ça a toujours été tozonga na bolingo na Nzambe, toyeba ko demeurer toujours na présence na biso, la présence de papa na biso. Oyebi na lingaka Nzambe azotesa biso exemple morabi, so que lingi oyeba ndenge Nzambe alingaka bana na biso, ndenge Nzambe alingaka biso. Tala exemple ya baboti. Alléluia. Tala exemple ya baboti. Tala moboti oyo azana mwana. Bakoki kobebana na mwana. Mwana koki kobuka mibeko lolenge nyonso. Bien soka aza mwana yo. So peda aza mwana oya botosi. Aza mwana oyo aza conscient na sa motema na ye dans le fin fond cœur, dans le fin fond de son cœur. Bien buteko inda. Buteko inda. Malgré ça ozana kimia te akozonga, akoya. Ayo senga bolimbisi. Alléluia. Mwana solo akosenga bolimbisi papa limbisanga. La vani na tala wi na sala ki o mabe limbisanga. Alléluia. Limbisanga. Totalinda kisa. Ya mwana o asenga ki biboele, asengi mbongo, asengi mosolo, ake musika baboti na ye, ake kosala kasi aussi longtemps que ay bolingwa papa wana ezakaka. Alléluia. Malgré ma souffrance à mon ekuna ayeko zonga et papa wana aboya qui était andima qui est que mwana na ye yakazonga bo pesa ye lambasika bo sukola ye bo sala feti et c'est pareil. C'est pareil bien-aimé. Et là je viens t'exhorter cet après-midi bien-aimé. Ce qui me parle de bon moyen, on dit mais là Yesu Masia le kola mo kontibe mo biksa si ozoa difficulté à demeurer en Christ. Ozoa difficulté, il y a qu'à demeurer dans la maison du Père. Ozoa difficulté, il y a qu'à résister, il y a qu'à vendre longtemps. Nanda ko nanzambe, alléluia. Bien-aimé, bien-aimé, ça l'effort, ça la résolution, soit résolution na motema na yo. Zonge pa ina papa, papa kuyamba yo, pe yo ba ko demeurer kati nanda ko na papa. Alléluia. Nzamba pambola biso, Nzambe asala biso bolam, Nzambe asala biso ngolu. Alléluia. Pourquoi demeurer en Christ? Pourquoi il faut demeurer en Christ? Pourquoi un chrétien doit demeurer en Christ? Oui, c'est vrai, tu es venu sur le sol, mais c'est comme l'église, tout ça, mais pour il faut qu'à demeurer. Bien, mais lorsqu'on parle de demeurer, c'est-à-dire quoi? On a fungola, on a mis qu'au fond à moi, qui est bien belé, bayamba Yesu Masia, le kola mo konzepe mo bik ici. Mais bazongela ba tradition. Mais bazongela binzambi. Mais bazongela moi makamoko bo isongolo pa bon. Na kena na église, na sambela na ngame, moi liboke na ngani zala kaka. Na kena na ngini sambela mais lorsque j'ai des difficultés, je vais chercher un homme là qui peut donner vite. Oui, c'est vrai, na sambela na ngai. Ouais. Mais bon, moko na kendaka, hein, basaso na mususu. Alléluia. Alléluia. Position na bwana nzambe zoye banate. Position na yo zoye banate. De tolobaka la fois passée, oza café, toza lait. Couleur na yo eza nini? Oza chauve, toza souris. Position na yo zoye banate. Oza chauve souris et pas na nzambe chauve souris ko le kanate et pas na nzambe café au lait ko le kanate. Soit tu es café, soit tu es lait. Alléluia. Alléluia. Alors lorsqu'on est chrétien, on est censé de demeurer. Lorsqu'il est censé de demeurer, nous faisons une alliance avec Dieu. Tout ça, car alliance est Nzambe. Alléluia. À travers ma souverain sacrificateur. Alléluia. Je vais vous relater une histoire. Comme ça, Lola. Alléluia. Alléluia. Ça n'engage que moi. Comme ça, Lola. Ange Oazaki chargé. Il y a qu'on protéger qui t'a beaucoup de Nicolo. Ataliba ange nyonso. Ataliba nyonso oui. Nengeza awa. Chargea louange awa ezanga. Chargea makamiso tu ezaba. Ange tu basa sous ordre nangai. Donc, qui tu openga peuple na bomba. Roso na bile lorsqu'on a beta coup d'état. Nazo akita bokonzi oyo. Donc na beta nzambe ki sambeti. Donc na boula bela nzambe ki sambeti. Donc qui tu comme yanga. Déjà le quoi ba ange déjà ba to sanga donc na dominer na régner na opesa ba loi na bi jande wasala ka biloko tongolo pakala. Donc na vanda pemena nzambe na yebi makamu ndenge le kanaka. Donc je peux tout gérer. Alléluia.
azui résolution na motema na ye. Mauvaise foi et bandit, jalousie et boti. Pourquoi cette adoration? Et puis ça m'a écrit à mon tout le monde. Comment il est le créateur, bien aimé. Alléluia. C'est lui qui a tout créé, il t'a même créé aussi. Amen. Alors, Mukoloana, tango ikokai ko salema, et webi suite dans mes alakandengenin. Ah, zalaka jeté. Donc, tout quand on a moins ici, yango désormais, Nzamba loba. Moi, nous sommes bien chrétiens. Parce que lorsque nous sommes chrétiens, tous en éternité, ils ont la biso. Ceux qui ont convaincu qu'on va libérer la carte éternité, ils ont la biso. Amen. Nzamba pambo la biso, Nzamba sa la biso ngolu. Nzamba za la biso. Ceux qui m'ont loba tozolo ba izako kota. Ils ont fan na mitema na bino, ozolo baba amen na kitoko. Kata mozozo ozo chaba j'aime ba like, ozole ki ça, ozo zwango, ozo partager, ozo tindango aux extrémités de la terre. Pour te ame moko ebika, pour te ame moko ezala sauver, pour te ame moko ezala guéri au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Yomona Nzamba sinisa biso contrat wana. Il faut ça la serment, il faut prêter serment, il faut loba. Il faut prêter serment, signer contrat na yo. Na yambeli yesu masia, lokola mokonzi, pe mobikisi. Pour un jour na lola. Ozwa likanisi wana te, lokola o wana zwaka, o nazwa bokonzi, o nazwa boye. Ndabano, po ozwa sulka, c'est tango lingo mika, papa. T'as la contrat, on dit ma déjà kozala sous soumission na biso awa. Le kola mokonzi, pe mobikis. Donc c'est-à-dire, je resterai ton Seigneur et ton Sauveur. Et il y a un avantage. Il y a un dit ma contrat, il y a un dit ma que Yesu à la mokonzi, pas à la Sauveur. Et ça alliance bien aimée, c'est lui qui demeure à l'Éternel. C'est la personne qui obéit la parole de Dieu, qui met la parole de Dieu en action, qui écoute la parole de Dieu, qui exerce quels sont les recommandements de l'Éternel. Alléluia. Alléluia. Nzamba salabiso ngolu. Nzambe asalabiso bolam. Alors, pourquoi demeurer en Christ? Pourquoi demeurer en Christ? Ça a 6 points très importants au plutôt que développer en les mais les autres développer point mon corps, bon mon connaît ngoya, donc aux hommes plutôt développer deuxième point pe bam surtout que pena kosili sango Nzambe asalabiso bolam. Alors, premier point. Pourquoi demeurer en Christ? Demeurer en Christ pour que Dieu demeure en nous. Demeurer en Christ pour que Dieu aussi demeure en nous. Tout le temps, on a mon Jean 15, verset 4. Tout le temps, on a bon, demeurer en Christ. Alléluia. Tout demeurer en Christ parce que Nzambe a demeuré penabiso. Je lis Jean 15, 4 au nom de Jésus. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Comme les sarments ne peut de lui-même porter du fruit s'il demeure attaché au sept. Ainsi vous ne pouvez non plus si ne demeurez en moi. Amen. Demeurer en Christ, bien aimé, le cola. Les kasa to étape o ekangami na nzete. Mais sans nzete étape on est revendre te. Sans nzete étape on est ko résister te et kweya. Alors nzete faut ça la kawana pour te tape on pe et dinda makawana. Alléluia. Donc le Seigneur a senga biso to ba ko dinda manaye to ke na lolengi wana. Amen. To ba ko dindama na ye, to dindama na présence na ye, to dindama na bonzambe na ye, to dindama na maso o eza ye, to zala wana to kangama, ata mi pepeye, ata mongeye, ya kotika biso te. Ya kotika biso. Obi quelquefois na okaka mwama na mutema, ba dokebele ba imba ba nzembo. O na lukio, ozawa, bosu na nzambo ozawa. Papa. Nzamba zawapi? Nzamba zawapi? Ona leli butu mobimba Yesu zawapi? Yesu zawapi? Oh Yesu zo yo kangate bien-aimé. Yemo kaso ba non qui me cherche me trouve. Parce que yo comment zo lukanzambe o komona zo kitu na nzambo zawapi? Bien-aimé Bible ni yo tangaka. Alléluia. Mwana nzamba lo lengeni o yo zali.
Maloba nzambe sengela biso tozwa yango lokola ba histoire moko songolo pakala. Il faut to appliquer yango na banzoto na biso. Il faut to appliquer yango na bomoi na biso. Il faut to appliquer yango na ba vie na biso. Tant Bible dit que non. Je vous bénirai. Et l'ingelo bani. Nzamba peso promesse abike na opambola yo. Mais si ma promesse on a nzamba ozetan nzamba azozela action moko quelconque qui pa na yo, action de foi, action à condiment. Alléluia. Action à koyeba te oui. Oya lobaka ekokisamaka po ya za mwana moto te po ya kosa. Alléluia. Oya lobi yango nde ko salema pona nga et je le reçois au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nzamba pambola biso, Nzambe asala biso bolamu, Nzambe asala biso ngolu. Bien aimé, ici nous faisons allusion à l'alliance avec Dieu à travers une alliance. Dieu va demeurer en nous. Amen. Tango on dit Yesu Masiya lokola mokopi osali alliance na Nzambe bobi alliance elingi olobani alliance c'est que oya yo ekomi yanga oyanga ekomi ya yo, c'est-à-dire que oya Nzambe nyonso ekoma ya biso oya biso ekoma ya Nzambe siko bien mais yosko okomi na biloko ya Nzambe. Alléluia, alléluia. Nalinga à partir bien aimé betela na Nzambe maboko betela na Nzambe maboko siko Nzambe betela na Nzambe maboko bien aimé nalinga à partir talaka net ngabo ya. Alléluia. Nzamba pambola biso Nzamba sa biso bola talaka net ngaboye talaka net ngaboye na style alliance na Nzambe pona zakaja pona alliance na Nzambe parce que oya Nzambe zala yanga so tabino boluka boba no bundisanga bokotsanga ba guerre bosaela nga bona bezana ti mutu oyo azwi bidon boyi bidon vide ba kangi yango bouchon ba tie maboko so ba finyango na kati ya mai pele soko tiki ka bidon na evana sa mai te ezonga likolo ekomata. Alors, ceux qui ont dit aux maboko ne lemba tu okata no tiki na zonga likona position na zala nango. Amen. Donc aux alliances na Nzambe za ke makambo Nzambe komi ya sko nanyo abunisa Nzambe pa longa Nzambe. Alléluia. Donc demeurer en Christ et so poussa biso na bolingo et so kangisa biso na Nzambe lokola serment na sepwana et fandisi biso together with God. We not separate from God. Yeah, we close together. We stick together. Nothing can be happen to us. And God is always there. He will never let us drop down. He will never let us like a broken or get away from it. So He stick with us. Azana biso. Atingami biso. Hallelujah. Hallelujah. Somebody praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nzamba pambola biso. Nzambe asala biso bolamu. Nzambe asala biso ngolu. Nzambe asala na biso. Alors, bien aimé, to suki sa awa, kasi yambo to suki sa awa, na ina fungola moi litama moi moke, to benga na lokota ali fala, c'est moi parenthèse moke, na ina fungola awa. Obi lelo tozo sepela, yenga pasika, mais to sepela onka une fois l'année. Alléluia. To sepela onka une fois l'année, yenga pasika. Ba obi baza ba ignorant, ba komi ko ba sombi moi lapin, ba sombi moi soso, ba sombi moi chocolat, ba tie biloko na mesa, ba tie masanga, ba likomela, ba obi baza na milimo so nini, ba koti na molangwa. Ah, bien aimé, obitango mususu na zaka, na vandi boye Nathalie. Mais, alléluia. En réalité, ce dimanche de Pâques devait être appelé dimanche de résurrection. Dimanche de Pâques devrait être appelé Nabetimo Koloto dimanche de résurrection. Alléluia. Alléluia. Et cela ne devrait pas être célébré en un jour seulement. Car le dimanche, il n'y a pas qu'à tout. C'est pas le pas qu'il y a. Alléluia. Et quand on a célébré en un jour, même pas en une semaine, même pas mais c'est la fête de tous les temps. Alléluia. C'est la fête de tous les jours. Moi, na Nzambe, a osepela na résurrection, Yesu Masiya tous les jours, bien aimé, tous les jours, a osepela, a fêter résurrection, Yesu Masiya. Alléluia. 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 Résurrection à Yesu Masiya. Jésus a été ressuscité des morts. Et sa résurrection est la preuve que nous avons vraiment la promesse d'une vie, d'une demeure éternelle au ciel, en le recevant comme Seigneur et Sauveur. Alléluia. Au moins,
Faites assurance na bengango, faites ta résurrection. Oh Yesu Masi na biso azalaka ressuscité, alamuka azonga na bokonzi na likolo. Oh Yesu Masi azalaka ressuscité et résurrection oyo ezo pesa biso espoir, résurrection oyo ezo pesa biso confirmation, résurrection oyo ezo pesa biso certitude. Alléluia. Tozana demeure moko na bokonzi na likolo pour la vie éternelle na biso. Mais nyonso tu wana à une condition, ceux qui ont dit mais là Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi. Alléluia. Alléluia à tous ceux qui l'ont réussi. À tous ceux qui l'ont réussi. Il leur a donné. Après c'est nini de romans comme la biso nation. Alléluia. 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 À tous ceux qui l'ont réussi. Après c'est bon pouvoir obenga mabana nzambe. Pouvoir ya kobenga maman. Bien aimé, yo benga maman na nzambe. Oh mon frère, tozo ngo ka la légère. Lorsqu'on t'appelle, oh frère Songolo Pakala, oh sœur Songolo, oh Zonkaka, nomination. Bien aimé, si tu es vraiment un vrai frère, comme on appelle là, tu es vraiment une vraie sœur, comme on appelle là, bien aimé. Oh, moutou pambate. Oh, moutou pambate. Moi, Nzambe. Nzambe asa abiso bolam. Nzambe asa abiso ngolu. Toko suka a pour na poso na lelo. Et toko continuer. Thème na biso oyo. Pesu thème na biso oyo. Dimanche zako ya poto tanga ba. Parti oyo sengena soto yeba. Pourquoi on doit-il demeurer en Christ? Pourquoi on doit-il demeurer? Pourquoi un chrétien doit-il demeurer en Christ? Alléluia. Donc c'est très important, c'est un facteur très important dans la carte oyo. Et ça a été école ça sous kondi manabiso et ça l'a souhaité et pour sa biso na présence dans Nzambe et ça l'a souhaité ba sous ko kota peut ba ko demeurer libela na bokonzi na likolo. Nzambe apambola biso, Nzambe asa biso bolamu. Shalom esikezo biso lisusu penza. To bondeli ya mbote to longa kati mesika oyo. Kolo topesio lo kumu papa topesio kembo topesio masanjoli. Merci kolo zaki na biso na tango oyo. Merci na maloba aussi li kopesa biso. Merci na listungia molimo mo santo. Apesi biso sous intelligence, apesi biso sagesse. Apesi biso discernement. Ya koyeba ko discerner maloba ope ko tchonkat na misana biso. Pe apesi biso possibilité ya kozwa maloba ope ko tindango aux extrémités de la terre afin que ame moko ebika, afin que ame moko e ba ko saisir ko ba ko demeurer sous kat na présence na yo mokonzi. Topesi yo merci na nyonso ya we pona bozalisi na biso nyonso nkolo na tiki poso oto bandi na maboko na yo za na biso za na bana Seigneur de gloire zozo nga bana kelasi nkolo to sopi sous makila na oli kona bango et protéger bango pesa sagesse pesa intelligence na nyonso ba ko entreprendre pe nyonso obiso to ko entreprendre na bomo na biso nkolo za liboso na nyonso makila Yesu Masia e bomba biso à tous égards lola efunga mapona biso mapambole so pana pona biso présence na etambola biso tango nyonso na kombo na Yesu Masia kombo l'équipe kombo nyonso pambola ndeko nyonso wa ko partager maloba oyo pambola ndeko nyonso wa ko zo maloba wa ko tinda ngo exonté de tepote ame moko ebika Seigneur de gloire ya wito ko zanga te ko za reconnaissant pe bolamu oyo ko sala na moto oyo ko partager wa ko gagner ame moko pa na yo nkolo Yesu Masia sala e bolamu kolo atato la monnaie na Nzambe na kombo na Yesu Masia kombo eleki ba kombo nyonso yango biso sto bondeli petolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen, amen. Zamba pambola biso, tokutani, mokone yenga. Oeza koya soki Yesu Masia zongi na nute. Bye bye.